Merci, merci beaucoup, bana Congo. Nasi bandeko bozolanda biso de partout na Brazzaville, napesi merci ya trop na Ganosa Kozi Maradiko. Bozolanda biso, bandeko nyonso oyo bozolanda biso ebele, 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 ebele. Werrason Igwe, le roi de la forêt, leader le plus populaire ya mboka oyo. Na bolingo azalaka nango, na mawa azalaka nango, na partage apartageaka na bato. Andimaki mpe kos'associer na JC Katanga, alakisa bino sécurité ya JC Katanga. Bandeko ebele balobi Ken Mpe nasimbi kisi. Bandeko ebele bakomi otoka Ken Mpe na o Ken Mpe nasimbi kisi. Nayebi te ere nasalaka baémission na bapasteur. Sikoyo bokoloba nini? Ken Mpe nabongwami. Soki nasali émission na pasteur, eleki malamu. Soki nasali émission na David Matadi Kibala, Ken Mpe nasimbi kisi. Mikolo nde nasali na JC Katanga, le grand magicien oyo asengaki, alobi soki bwana ndeko asalaka eloko te na famille, yaka na ye, lekisa ye, somba bandako, somba na mituka. Bolobi Ken Mpe naki osimba kisi. Wapi bandako na mituka Ken Mpe nasombi? Vraiment nakopesi merci ya trop na le Bill Gates congolais, Cardozo Mwamba Wankena. Balobi bana Nzambe ya solo ezali bale Bill Gates congolais, Cardozo Mwamba Wankena, bakile le pétrolier, meilleur distributeur. Vie na ngai Edo Mbengi na pavillon 5, Lieve Masokolo, Lieve Masokolo, Lieve Masokolo, yo oyebi masolo oyo toujours na temps. Vie na nga Kovo Mamona, na kosenga tolanda Dragon Force, Dragon Force accompagné avec bandeko na biso ya la Samba Pla ya nyonso. Bolanda Igwe, le roi de la forêt, ndenge alobeli mpe masolo ya JC Katanga. Tolanda yango surtout tout après.